Ebele ebele te tokolia bongo. Ngai na Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Bandeko, naye nasona bino moke. Soki olingi oyeba mobali na yo akabaka te, eza basigne misato. Misato nalobi. Signe ya liboso, azalaka na TikTok te. Signe ya mibale, akanga WhatsApp ne. Signe ya misato, telefone elelaka te. Yaya, soki nakosi, sala reaction wana. Oyo nalobi na bino misato erataka te. Aza na TikTok te, aza na WhatsApp te, telefone ezalaka toujours na vibreur. Yango wana secret mpo oyeba kaka ki mobali no akabaka te, yebaka kaka wana mobali oyo akabaka te. Lala lulala toleloso na ndonge ebele ebele te tokolia bongo. Nde mpe tozala na conseil héritier wapi banda lelo mwasi ya mosika luka mpe mobala mosika mpo mobala pembeni bozala na ye, parce que tunanga mpo na nini oyebi soki oza mosika oza na barete ya bakope ebele, parce que mwasi oyo aza pembeni akozala na rapidité ke oyo ya mosika. Yango wana mwasi ya mosika il faut osala mpe nini, mwasi ya mosika luka mpe mobali noko ya pembeni mpo bozala bien, parce que mwasi oyo bakozala nde na rapide oyo ya pembeni, oyo ya mosika oyeba te, parce que mobali so omoni mobali akolinga mwasi ya mosika, seka azoli mobali wana. Soki olandi mobali wana bien, aza mobali, a mobali moko aza sérieux te, parce que na mosika wana akosa mpe makambo ebele. Yo na mosika bazokosoka na telefone, bikolo mpe ezopusana. Nayebisi bino bo mobali oyo akabaka te, telefone ezalaka toujours na vibreur. Soki momoni mobali oyo akabaka te, soki omoni kaka olingi oyeba mobali WhatsApp na bango mingi batiaka mingi, omona mosusu batiaka mingi raisin to batie mwa fleur, akima bato. Lala lulala nati lokole l'ami d'enfance. Mokumbi bato na mokumbi bato, yo wana mokumbi bato na mokumbi bato, ngai nde mokitisi bato. Papi Mboma, Mboma ski, yo yo okoya na concert na biso te, oyo tokobeta mbalone ya héritier wata na ya Ferre, okokota te, tokobengana ngai na kobengana. Ekendaka bongo, ebele ebele te tokolia bongo. Soki omoni kaka mobali, soki bosali remarque wana, mibali oyo mingi bakabaka te, telefone na bango elelaka te. Oyo te bazotungisanga mingi na kanga WhatsApp te, azokima bato yaya, alaka bato ebele. Sikoyo amona nde akosala te, alongwa na soki bolandi bakana TikTok na bango, soki asali oyo omonaka banimero, nga asalaka TikTok te, soki olandela asala nimero fixe te. Kebe na mobali azalaka na 3 nimero ya okosimba touche, mpe azali kaka na telefone moko, me aza na 3 piece, me akosimbi so touche, obengi boye soit te, me kote mosusu azosolola, alingi yo te mama, alingi na yo yo te. Mobali oyo alingaka, mobali oyo akolinga, akopesa banimero nyonso, me yo ndenge bapesa yo kaka nimero moko, ozo comprendre te. Me bamisusu baza na banimero mibale misato, seka alingi yo te yaya, alingi na ye yo te, yo nde moto ozokangama, alingi yo te. Yango na bi mobali nani mwasi ya mosika wana bariske mingi mpo babala yo, parce que mpo na nini? Parce que mobali si mobali mobali oyo soki akutani na mwasi moko ya pembeni, akosani makambo. Yo sikoyo kuna mosika bazela kosuna batrain oyaka na banini, okwa mokolo nini? Lala lulala ebele ebele te tokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, keba nyoka akoswa yo. Tekele bumba ekendaka bongo, ekendaka bongo. Bana mama, moto akosa bino te, ekendaka bongo. Lala lulala, ekendaka bongo. O te ngai boye nazokosa bino te, mobali oyo akabaka te, telefone elelaka te. Tala ye na TikTok, azalaka na TikTok te. Soki na TikTok atia yango mingi, atie ye mosusu fleur to atie raisin to nini, bakima bato ebele na baproblème, bakima bato mingi. Sikoyo balinga so omonana te, bakomaka e naa na tante te, oyo bazoderange nga famille mwa te, akabaka te. Yanga nakoma kokima bato na batelefone. Mobali oyo akabaka te, telefone ye mpo elela. Soki olingi baka mobali akabaka te na mobali, sikoyo bazalaka neti nsimba na nzuzi, bakangama. Yango wana ifo oza mayele oyo te, noko nazofungola bino. Soki otie tembe, omona yango ebele ebele te tokolia bongo. Mobali oyo akabaka te, sukasuka tikalaka ye moko. Mobali azuwa aza lokola reçoit plaque moko eh? Elambaka fufu te, yango wana keba nioka aoswa biso. Ibrato piana bina file leki na nga, nasepeli, ekendaka bongo, bina file leki na nga motema, ekendaka bongo. Soleil Wanga oyo nazoloba na tie tumbaku te, Soleil Wanga eh. Mibali oyo bakabaka te, telefone na bango elelaka te, baka mpe na WhatsApp te, TikTok omona kaka nasalela yango te. Ya mosu atia mosu lindarini la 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 la. Pascaline Ponde, ekendaka bongo eh? Ebelebela te, tokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma oyo te nde nyonso makambo ekendaka bongo. Kei na ipupa avocate, ebelebela te, bokolia bongo eh? O te, nga mobali te, mobali akabaka te. Yaya, basile napesi bino, botala yango kaka. Mobali oyo akabaka te, ekendaka bongo, azangaka raison te. Mibali oyo bakabaka nyonso makambo niekese. Nga wana simo poso engunduka camion ya monene, ebelebela te, bokolia bongo. Mibali alitinzila mbongo. Bango wana mibali wana, mibali balitinzila mbongo, kebana na litinzila mbongo mikolo yeye wana. Litinzila mbongo ekomema yo lala lulala. Ya solo, soki omoni kaka mobali akoma kopesa besibi, mobali aza na ayebi so kaka na pisi moko, me bato misusu baza na ba trois numéro ne, yaya alingi yo te. Baescroc bazalaka na telefone na bango, oyebi esika esonaka te, silencieux, akima bato, akima TikTok, akima Face. Nalinga biloko wana te, eza babiloko ya bakongole te. Akima bato, aprometa bato ebele, eh? Sikoyo amonaka nde akoréaliser yango te eh. Aza na eloko te, o to TikTok to nini te. Baka mingi batia banini kaka banini moko kaka ya lukuta lukula, bacompte na bango ezalaka ya bien te. Landa mobali ya bien to mwasi ya bien. So omoni mwasi ya bien, atiaka foto na ye. So omoni ka moto atiaka foto te, mwana mama aza suspect, aza suspect. Kokende na loyenge to kosimba touche ya mosusu, moto ozosimba boya mosusu, mama leki na bango moto aza na foto wana to papa na bango. Lala lulala, keba nioka aoswa biso, ekendaka bongo. O soki nalobi te, nazoyebisa bino likambo ya solo, bana mama, ekendaka bongo eh. Concert bien Héritier mpe le 21, anniversaire nanga mpe le 23. Mama na ngai, ozala likambo ezala opesi mbwa makaka. Soki toki okumisa ye, tokende tokɔta concert. Nga nga noko ya bana ya baleki, talaka ya baleki ebele. Il faut tokende mpo ebima polémique te eh? Oyo akendaka bakote misusu kuna akendaka te eh? Naokende ya baleki ebele donc conseil ya Héritier Wata soso lembi me nazobenga na ozwa ye te. Boni boye ko, Héritier Wata, yo bongo na nga eh? Yo bongo na nga nazobenga, nazozwa te. Se natikelo message, tanga message na ngai, Héritier Wata, tanga yango. Yo bongo na ngai, aloba eh, moto aka matata na nga wana soso lembi na okota yango. Ebelebela te, tokolia yaya. Soki bosali constant, mobali oyo akabaka te mingi, telefone ezalaka toujours vibre, ezalaka na vibre yaya, mpo mona esika ezosone. Baescroc, bato batekela Lumumba prison, bato akala, bato madaina na bato mandrandel ya soni. Ezoyebisa oyo nani? Ibrato Piana, bana mabe kote wana lalala biso wana, ebelebela te, tokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma, ekendaka bongo niekese. Soki omoni kaka mobali no telefone elelaka te, landela ye bien. Mingi baka na TikTok te, baescroc mingi bazalaka na TikTok, onaka na WhatsApp te te. Akima bato, alaka akima bato ebele, alaka. Sikoyo amonaka nde akoréaliser yango te Bango wana te, bata litinzila mbongo, bango wana litinzila mbongo lala lulala. Patricia Longomba, misi besange na, ya biso bangala, ye wana misi besange ye wana, ebelebela te, tokolia bongo Amida Shati, motema kamere. Lala lula, keba nioka aoswa biso eh. Ebelebela te, tokolia bongo, ebelebela te, tokolia bongo ata otie elongi ya mawa, okolia te. Lala lulala.